Yaya, etant que professeur, nalongwa na lidusu na ye na manga. Mange pola na anglais, yabana te. Ti lelo. Na français babengi yango la mangue pourrie. Na lingala mange pola. Mais na anglais eyebana te ti lelo. Etant que professeur, soit bic soit papier comment? Soki batuni yo mange pola na anglais. Zala na fierté mpe tendance ayebisa bango. Mange pola na anglais, mangi kulima manjinza. Et tant que professeur Tabon. Merci beaucoup Yaya. Ah oui. Bonjour, bonjour. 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 Ah bonjour tout oyaki nango yango oyo. Oyo amoni kasi bonjour te alanda biso na kalufungula esika badesina kano apesa bonjour amona nde milingi ebima so pakata mangu te. Yaya. Ah oui. Merci beaucoup. Hey. Naye kosekisa te kasi naye mpo napesa conseil. Etant que professeur Tabo. Nazalaka professeur nakotaka nde bana. Ah oui. Soki tembe botuna shimboke baluba tikatala ah, ndende. Balobi ye moi makambo. Yaya. Hey. Le monde est compliqué. Hein? Tellement compliqué. Tambola na mokili. Oyoka makambo. Tambola na mokili oyoka makambo. Ah oui. Tellement makambo. Makambo. Babotaka mwana. Babotaka motema te. Okomona mama boti mwana alobi. Mwana azwanga. Mais comportement. Ya kolo lopango. C'est que mwana wana. Ya kolo lopango. Yaya. Hey. Ebele ba préféraka koyeba biloko na français na lingala na monoko ya mboka mais na anglais. Eyebana te ti lelo. Exemple. Lidusu manga. Lidusu manga. Ah oui. Lidusu na français babengi yango. Les trous. Na lingala. Lidusu. Na kitetela. Osho. Mais na anglais. Eyebana te ti lelo. Etant que professeur. Ah oui. Soit bic soit papier comment. Hey. Soki batuni yo. Lidusu na anglais. Sana fierté mpe tendance oyebisa bango. Lidusu na anglais. This is my funi sokopelado. Ata pula bengra bayebi yango. Etant que professeur. Ah oui. Nalobaki na ye kosekisa te kasi naye mpo napesa conseil. Etant que professeur Tabon. Ah, Bidjane Bibo makambo. Nasepela ye nano ase présente. Bonjour, bonjour. Bonjour. Nga kombo na nga Eli, oyo aza kati na nga Eze, so osangisa oyo esali Elise. Tobotama papa moko mama moko makoko différent. Koko na biso ya mbanda sete koko na bango ya mbanda yango esala famille. Merci beaucoup. Ah oui. Nayaki kaka na ye moko te, baza mibale. Ye kombo na ye Linzaka, aboya mafuta, aboya munene, elongi mabe lokola Andre du camp. Sani, kokolo, yoka kombo kokolo. Yaya, etant que professeur, nalongwa na lidusu na ye na manga. Mange pola na anglais, yabana te. Ti lelo. Na français babengi yango la mangue pourrie. Na lingala mange pola. Mais na anglais eyebana te ti lelo. Etant que professeur, zwa bic zwa papier comment? Soki batuni yo mange pola na anglais. Zala na fierté mpe tendance ayebisa bango. Mange pola na anglais, mangi kulima manjinza. Etant que professeur Tabon. Yaya, nalongwa na mange pola na ye na kitoko. Kitoko na anglais. Eyebana te ti lelo. Babengi kitoko na français. Bo. Na lingala. Kitoko. Mais na anglais. Eyebana te ti lelo. Etant que professeur. Ah oui. Soit bic, soit papier comment. Hey. Soki batuni yo kitoko na anglais. Zala na fierté mpe tendance ayebisa bango. Kitoko na anglais, bitesa bikara binyara mpusu. Yango evandaka wapi? Na poso. Yaya. Ah oui. Nalongwa na nyonso na ye na étymologie des mots. Esika oyo batimola ba mots. Ah, 00 jika. Esika oyo batimbola ba. Batimolaka ba mots. Yaya. Esika babomaka taba babengaka yango nganda taba. Esika babomaka ngombe babengaka yango abattoir. Ben esika bakataka gorille eyebana te ti lelo. Etant que professeur. Ah oui. Soit bic soit papier comment. Soki batuni yo esika nino bakataka gorille. Zala na feroliti mpe tendance koyebisa bango esika bakataka gorille babengaka yango catégorie. Wana bakataka bango. Bakataka bango. Yaya, bolimbisa biso po tellement retard, biloko eza tellement ebele. Exemple encore lokola cosmétique. Cosmétique c'était mot français. Mot français. Mais na anglais. Eyebana te ti lelo. Cosmétique. Cosmétique. Cosmétique na lingala eza lokola mutu oyo akosani kimeti na nsima nango atiki. Ye wana babengaka ye cosmétique. Et tant que professeur d'abord na ye lisusu na cosmatologie. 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 Cosmatologie eza lokola mutu oyo abetaka matola magie. Ye wana babengi ye cosmatologie. Ah ngai. Ah biso. Ah biso. Ah ngai. Yaya. Ah oui. Olimisa soto mpona. Retard. Bawuti kokanga biso mpona problème ya cash tofuti 120 000. Elongwa makambo ya cash komi makambo ya élection. Batuna biso bekolo toza na bato oyo tovotaki. Batuni moto ya liboso basali nini? Batie mpanzi. Babwaka miso na mosika bamoni papa moko ya mokolo. Mokole. Mais papa wana na monoko ne ana minu te. Majidesco moto ana minu te. Bayi papa otina okende kutu ke fote banani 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 eza te. Totuna kaka aza ekolo nini? Première fois nanga namona papa mokolo baotuna ekolo. Papa na foto lobe ekolo mais lokola na minu te tuna te sani ebomi ye. Bapusaneli papa. Kra kra papa oyo ekolo nini? Papa ateli na gauche ateli na gauche alobi. Nga na mufanga mufanga mufanga. C'est que papa za muko mukongo. Bapusaneli lisusu. Kra kra papa wa mukongo mboka nini? Papa ateli na gauche ateli na droite alobi. Nga na mufanga bafongo bafongo bafongo. C'est que papa za mukongo ya ba ya ba Kongo. Yaya babwaka misu mpanza moli mamuluba. Ah oui. Ye kutu tina kotuna ekolo eza te. Ah. Babiti batuna ka so voter nani? Babuseli me muluba. Kra kra mama voter nani? Première fois ngala mona mama muluba mélanger deux combats à la fois. Na soma ko banga tel na gauche tel na droite alobi. Nga na votaki Team Fayulu, Team Fayulu, Team Fayulu. C'est que maman mélanger Tshisekedi na Fayulu. Yango esali Team Fayulu. Muluba ata aza na place ya passe, aza na vantard lokola moto atiki kate camion libanda $1000 na ndako yoka maloba. Mukaji muteketa kuluba lichibindi eyowa. Yaya. Ah oui. Tokoti na esprit de vie tozokende. Ah oui. Nakata camion. Ba soda cash ne na kata camion. Wow. Bakozo sona ta camion. Ba contrôler ba cash. Ba contrôler. So so la cash ne to sai nini? Utikali. Wana cash no sai nini? Obimi. Mokonzi apesi loba oyo bana ba cash ne to sai nini? Baboma bango. Mokonzi yango aza vilain. Elongi mabe lokola luketa muyaka. Apesi loba boma bango. Baboma. Première fois ngana mwana nde baboma. Ah, mokonzi a chargé munduki ya liboso to abomi. Ya mibale to abomi. Tala kaka imagine na santé na ngai babota ngai nanu kuna botama te na vie. Mundela wana boma ngai ezala somo na ndimi te somo tellement somo. Soda chargé munduki abeta nga boye bakati ndoto batie publicité. Eke ezalaki ndoto.